Bassar Kenny Kilombo, membre de l'IDPS Lualaba, section Lulu. L'incontournable gouverneur Richard Mouyej Mangues France. Excellence Fifi Masuka, Nabananion sur Lualaba. Soutien total au chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et son premier ministre Sam Nkondi Kimbe. Olivier Mouba, Bami Francine Masele Kangombe, juge président à la cour d'appel Lualaba. Président fédéral de l'IDPS Kolwezi Lualaba, Fabien Kandal Kalai. Congo ya lelo esengi bata motema malamu lokola yo, mwana ya maman Rose Mangala. Entrepreneur pe monika ya babola, bola mwele kali susu. Lana model ya papa Rémi Kenge, salape okene liboso. Misala ya maboko na yo e fulu kae. Vive IDPS Lualaba. Masar Kenge Kilombo, Mokonzambo ka Félix Tshisekedi Tshilombo alobaki. Le peuple d'abord. Yope kota na vision ya mokonzi ya mboka. Salela kaka peuple. Il y a une grande dame, Arlette Miandabo, Mama Bana, Kenge Luna Neftali, Major Kasomosomo et Gaston, commandant Siat Louis. Toute autorité avait de l'éternel, Mam, Dijana Sawe Awekwe, si Mama Wonye Tsemu Panodou, ya génération, ya Kesho. Que de ces deux vertus tu sois armé, Massa Kenge Kilombo. Mama Chikomba Paraskevi, Katika, Nani opérateur économique, derrière le chef de l'État. Nani Azondi Mate, Ozotonga Baizina Izomonana, Olobakana Yomingite, Asio Salakande, Ebele. Apôtre Moutel Katen. Sacré Lualaba, Dur Kame, Wana ya Lualaba ya solo, Ozala kamote mamoboto, Biso tontibio, Biso tontibio. Epa Chikala, Katima Sako, Mamandai, Balen Mama Mwambui, les deux complices, Serge Lombe et David Nyengwa. Oh, son pote, Nzola Kisombe. Les problèmes sont faits pour les humains. Dunia ikona maulizo. Yenye watu anafazali kujibu. Kwa maulizo ya vijana ya Lualaba, kwenzo jibu. Maze ulamba Zambe ya boya kiko boma shida. Bomoto moko azala kisembo. Lualaba pe kukufate. Oyo uzali kuna Mkonde Kenge Lika Masa Kenge Kilombo, Kenge Genaro, Savastan Yote yano ya Nzambe puna mituna ya province ya Lualaba. Kenge Savastan Nicole Monima batongi na maboko ya bato eko kipeko bukana. Kenge Masa Gion Kasi weo batongi na motema nani ya buka yango. Maya Kenge Misala na yo etikala bilembo. Oyo moto mokote na Lualaba kobosana. Bileko, bileko. Une épaisse section Louis-Lou Ange Bernice Moutombe Kankato, compagnon de Massa Yelele, Yelele. Okomulongo Zemba Jacques. Oh
vieux bourreau qui t'aime. Pesa loku mon amanda ya excellence Samad Kondé. Conseiller Vidi et Chima. Oyo mokonja moka a fait si confiance. Na mosala de tokolonge. Na bolingo ya moka de tokobongi sana bomoko de tokokoma mosike. Banza, yo yangoyo. Monseigneur Kienge Moto wa Kilombo, Patriarche. Archevêque Kaleta, Kias Matanga. Papa Jean-Pierre Kibo Kienge, Yabino Mwana, Azoloba. Kwetumbalio, Kienge Moto Deni. Aux âmes bien-nées, la valeur n'a ton point, le nombre d'années. Joulou-moi ça et kaba sous tchongo pour l'eau. Yonde, trolingi, nalolaba. Merci. Yonde, toponi, mwana ya lulu. Kienge ya moto bagabin. Atakoza elenge, toyebio kobeta mbunda. Mbakolo peba kobina, masa. Kienge kilongo. Manola de Las Vegas. Kwenjo Manu Mukendi. Notable wetu masa Kienge kilongo. Notable wetu Ushiri wazi nitaweta kongole. Niniteleta kongole. Wana nwala. Saka motema bokoto. Motema bobo. Misoto timio. Topo nandani. Misoto timio. Lui la kakanda fungurume. Misoto timio. Muso katanda dilolo. Misoto timio. Dila la lugudi muchacha. Misoto timio. Kolwezi yote. Misoto timio. La boîte noire de but épais loin là-bas. Mosala et les Kamalobana ébélé. Kazi Wenyingi Masemo Kidogo. Corse.